Ya Nzambe. Mokili eza ya motu te, eza ya Nzambe. Biso to bapèlerin, molinga tolongolanga na mokili mpo yo tikala. Voilà, tout le plaisir est pour nous, chers amis téléspectateurs. Vous nous suivez à travers le monde entier grâce à visionplustv.com. Encore une fois, les vôtres, les préférés, Jérémy Luemba, autrement dit le renard du désert, la force naître, l'avocat de la jeunesse. Nous sommes là pour le compte de votre émission Penalty. Nous disons un grand merci à Bella Dinganga, la patronne, maman sociale. Merci également à Raphaël Walokonka, les superviseurs. Nous sommes avec Gloire Langui. On va essayer de parler de l'actualité par rapport à Makambo Boutou. Elle a été enlevée par ba criminel, ba bandit non identifié. Basalaki ye nini? Est-ce que babotolaki ye mbongo? Est-ce que babetaki ye? Alors on va les découvrir durant cette émission. Gloire Langui, bonsoir. Bonsoir Jérémy. Bonne santé, bonne famille. Santé, national na bien, c'est que na kosi, mais famille ça va. Toi, Dieu fait grâce. Alors, relatez biso histoire, lobi na butu, baenlevaki papa nani, et puis c'était comment en fait? Criminel. Ezalaki na arme blanche na munduki. Bo batinda bango mission, bazwa baboma nga Gloria Olangi, mpo bayeba Gloria, batanga nkombo ya Gloria. Si j'étais avec une concert journaliste. Voilà, Victoria. Aya kozwa ntoki etambo nga mosu Francis. En partant na compte ozwa taxi, mataki ya bacriminel. Bayaki na mission pa Gloria Olangi, batindaki bango, ça fait une semaine na 18 ketch balandanga babomanga parce que na milakisaka na mimonaka. Je me suis défendu, tobandi kobunda na bango, menace, menace. Botuli Victoria sac na mbongo 10 $. Moi m'a demandé mon sac, je refusé. Tondo bunda na bango, tobundi ebitumba mpe babeti nga na niveau moko. Soki otali miso na nga, tu vas voir. Kobeta makofi, kobeta, koniata na libumu, kobeta na niveau moko ti tokomi na tozwi Bandal, tokomi ntina Kingasani, tobaluki bapremière rue, tobaluki, tobaluki. Na propose bango baya pa biso kozwa mbongo, baboyi. Nakemisela bango mbongo na po crédit, balingi te. Napesa bango kaka carte Visa na nga, bake retirer mbongo. Napesa bango mot de passe ngai, ça se fait pas. So nalobi bo babengi ti moko bamemanga na malopa mokonzi na bango, batinda mokonzi na bango. Ngai nasoki na mokonzi na bango, batemeli ba mokonzi na bango, aoyeba na ngai so na 5 $, te 5 $, 5 $, lokola 10 000. So naza ngo te, baboma ngai. Tellement que j'étais avec la personne, azokoka na oloba te nona bato. C'est la première fois nazali na choix te. Bayebisa kita boyi toi, je me suis fait tout na se défendre, nabeta bavitre, batomboli, bakangi miziki, nabundi na chauffeur, nabundi na le deux gars. Moko azalaki liboso, akomi na nsima. Oyo awa akangi nga to batie munduki to na sens moko oyo batie munduki, batie nga canif. So canif abengaka na libumu, matraque, batie ngango na libumu to menace à mort. Sans intervention. Sans intervention. Voiture fumée, ketch ya pembe, babengaka bavite net, vite net, babloqué. Bavite. Bavite, voilà. Babloqué baportière na niveau moko. Je me suis défendu et enfin je cédé. Je lui ai dit: je vous donne 1000 $. Na 1000 $, na bela 1000 $, balingi bazwa saki na nga na bo bafungola saki na nga. Nga mo nafungoli saki, napesi baliboso 400 $. Tellement que diable, il est malin. Bana babangi kopota na moko abombi 200 $, napesi 200, napesi 400 te. Nzoka nde Victoria amonaki bita bite Glo apesaki yo 400 $, na bakisa bango su 200 $. 200 $, basi bango 200 comme lokola 600 $. Nde baya kobenga mokonzi, basa mokonzi bango tozoya sanga, basengi su na bakisa yo etikali ekoma 700. Na bina so na mbongo te na bafranc, bangi babotola. Moko akoteli nga na tika omai le téléphone, bazwa nyonso, mais bazongiseli nga téléphone ya Victoria. Nasengi, bapesi, bazongiseli nga bachaussure, bayesi nga osambela, nasambela na la voix de Dieu, pasteur komona Edito Kabunda, Nzambe ya pasteur naza na yo. Mais ayebake toya biso moko te. Balakisi nga so na keti mosusu eleki moninga na bango, moni wana mpe ye mpe motu na biso so toya kozwa yo mpo batindi biso mission. Alors balibéraki yo ba heure au fait? Bazwi nga 20, balibéré nga ba 23 heures. 3 heures du temps de combat. Toi, 22 heures et quelques, 23 heures nde na se retrouvé na ndako na biso. Comme bamenu mpona koyaki ntina piqué crise, nayebaki su elo te. Bagarçon moko ya mawa wana nayoki nakuti balongoli nga déjà soutien, balongoli nga soutien, balongoli nga chemise, balongoli nga ceinture, bandi opopola nga na bamama, bandoleka na balabala. Nde garçon ntango na garçon nga pembe boke bengi nanga ata Trésor Nzinga, mopesa kutu ba Trésor Nzinga na Gemerose ezalaki déjà, bazalaki te. Nde garçon na aide biso, akitika so tika tondoki epa Francine na Ngirngiri. Nde kuna Francine tokutani na Adams. Adams nde otikanga ti apa biso na Bandal, parce que j'ai appelé ma mère, ma mère ne répond pas, elle dormait déjà, elle dormait déjà. Mama oyo yamba téléphone te. Nakomi, nakoti, na toke, mama alamuki. Mama to na expliqué: mama, tala bo, tala bo, tala bo, tala bo. To manzaka na nga te, temaki na bunda na bango. To manzaka tomonaka eza ya omata, manzaka etombwami, tu vas voir même de coup a likolo nyonso. Fona kota radio, nde médecin arecommande nga radio nyonso, bakisi banini, parce que na tension ekite nga na butu, na piqué crise, na perdre connaissance wana. C'est un peu ça. Voilà donc. Première liboso hotel moko babwaki nga na Victoria, batomboli nini, bacoffre na bango ya nsima mpo mona numéro ya plaque na bango te. Badémarre voiture, bakei, bayesi nga yebaki eza ya suka te mpo toza 18 ketch. Voilà, madame, monsieur, je pense que c'est triste ces messages. Donc, Gloria a témoigné ce qui s'est passé hier. Mais après que ça, l'examen de conscience, Gloria, tu t'es dit quoi? Est-ce que ça, reconnaissante na fait moko sala mutu, mobala bato zwa te par hasard? Est-ce que na baninga na biso, baconsoeur, baconfrère, oza na problème moko te en intimité? Est-ce que? Baproblème ekoza ya mosala, me mobala mutu, nalobaka yango chaque fois, je recommence nami moto abikela nazwa mobali na ye, apresentanga mobali na ye, relation na ye moko apresentanga. Ata yo Jérémie, opresentanga relation mo na botola yo, tombola mosapi, lobango na micro, bato tuna bwaka, ezala barelation na nga. Est-ce que eza rancune euti na monde ya musique te? Parce que yo boza na baproblème na baartiste musicien mosusu, toyebi, tokotanga bakombo te, basali yo je te? J'accuse personne, mais nayeba ata baenlevanga to liboso, batangelanga nkomba wata, soka na nkomba wata te, okufa. Donc yo déjà baenlevé déjà deux fois. Pour la première fois, tanga kombo Héritier Wata. Na juillet, août si je me trompe pas, na mois oyo nde basalaki nga yango. Bonjour yaya, Nzambe asali nga grâce, batangelanga nkombo wata. Dernièrement tazali na le métro, bana bapeti mo ya wata baya wana, pesa yaya kita na ndako, baya wana, baloba na nga: yo soka na Héritier wana. Siko bapeti nde batambolaka ne wana, baloba na nga: biso ozoka na Héritier te, omona. Mais j'accuse pas, naccuse Héritier te, mais nalobi kaka oyo nga nayebi. Première fois nakomelaka ye message, natindelaka ye voice ta ba 4 fois, ayebi makambo, arépondaka nga, akomelanga buku, livre, asisa bloqué nga, abanaki efunde partout, même na CPI, na crime so de nini wana, partout bana eloko baosala te, tu vois un peu. Naccuse te, mais nakomelaki mpo batangelanga nkombo na ye, tu vois. Ya lobi nakufaki déjà, bamunduku batiaki nga na elongi awa, na nde batiaki nga soki makrake awa, nde babetaki nga. So ezalaki nayeba mpenza matemela mosusu, lelo bobeta maso mosusu, mpo bazwi nga na banda na se retrouve na bakingasani, na se retrouve aki ebwaka nga na première rue, mpo nazalaki na mosusu na 600 $ wana saki boso ezala te. Alors c'est bien dit, Gloria. Alors jusque là, est-ce que obandi ba démarche na niveau ya justice? Est-ce que porter plainte contre l'inconnu? Est-ce que la famille? On a porté des plaintes contre l'inconnu. Tu as deuxième plainte qui est déposée contre l'inconnu. Lelo na nga nakota na scanner mpo ya likofi oyo babetinga na longi awa, likofi moko na misu awa awa, na ntango bakange nga awa, abetinga so likofi awa mpo aneutralize nga, parce que le médecin akomande nga nofonaki kota scanner mpona misu yango wana eza na nerf, nakota radio ya liboko oyo na ya likolo to atiaki nga makrake wana, abetaki na ndenge adéposele nga yango awa, baloli nga sikoyo liboko, tu vois. Après na oyeba, après eyeboso eza santé, mpo alobi na perte de connaissance, nakufaki déjà, mpo nakweyani na balabala to babwaki nga, nakwei moni, bakoya mpe koviole nga na mosusu bongo te, mosusu banga baviole nga wana oyo banga ya nsima moni. Nayebi te quoi je peux dire, mais Nzambe ekazwa lokumu. Merci beaucoup, Gloria. Alors, je me rappelle que dans cette parcelle même, osalaki anniversaire dernièrement, babetaki ve Zoro Mabiala awa. Est-ce que ça va compte rendre wana te? Peut-être. Non. Parce que batrikelaka vie na lopango na bino, je me rappelle bien. So batrikeka na lopango na biso, senga matrikelaka ye. Ndenge mokili eloba. Nzambe kamwa ayebi. Voilà. Alors, mot de la fin na bato batali yo, parce que tu es encore vivante, c'est le plus important. Okufi te, tomoni mpe cassure mo grave te, bien que ozwaki bachoc, bacoup, bapoint ya bamibali eza facile te. Alors bato bako retenir nini par rapport ya suite ya makambo? Okozwa coup instauré te, mosali hémorragie interne. Yo, le médecin recommande ngai, il faut nazonga lisusu, nakesala babiloko nyonso. Atindi nga radio na Dibaya. Après so nazongi, arecommande faut nazongela bango mpo na kosala abimakili ekokanga mo na nzoto, parce que j'étais bloqué, sentir que tobundi, tobundi, bakangi yo, bazobeta, bazoniata, bazoniata, vraiment que but na bango ezalaki baboma, mpo babeta yo nde koboma yo. Kobeta, c'est-à-dire que baobeta makofi, bana mibali ya mimbinga mpe milai, bobunda, bazobeta, bazokanga yo, bazotindika yo. Oyo azwi munduki, abeti, osongi ya munduki na mokongo, oyo azwi makraki, akoti so na nzoto, tu vois. Mpona kotombola bilamba, tomona makraki, bavandisi ngango awa kaka na libumu, nazolela, na ngunzami, natelemi, nazozonga, nayaka na bango bonga na bango, tu vois un peu. Nakovanda mpe lobi, lobi kuna asala hémorragie interne, mais omoni blessé. Lobi tozali na Gloria, lelo ma lobi Gloria akufi lobi, tu vois. Naosemisa mpona esengo te, mpona bato ke naosa émission, naofaire comprendre bato bayeba ke lobi ezalaki dimanche le 3 décembre. Lanso nyonso baboki nga na Maluku, boyeba cause te. Banini akele lanso pa libala moko boye kuna, mobali asali ebongo, moto aza derrière likambo oyo, Nzambe akozala na ye. Ayeba ke mokili eza ya Nzambe, mokili eza ya motu te, eza ya Nzambe. Biso to bapèlerin, molinga tolongolanga na mokili mpo oyo tikala mposo. Nakufi lelo, okóma Gloria te. Nzambe asalaka baphotocopie te. Nga nazala nanga original, na plagiat te. So bomi nga na 12 heures, ese na 20 heures olala pongi, mpo bomi wana bato mpo bayesi nga tambola na obanga, bapesi nga maconseil, tambola na obanga, parce que toza biso moto, toza ebele. Bato batie soso mabe, oyebi mpe bango, mais ezala prudente. Keba na butu na yo, keba na bapele nyonso ozoyamba na telefone, keba tutu baobenga, tutu baobenga kona mosusu ya risque tel ata mutu na keba, azala prudente na bato oza na bango pembeni. Trahison eza makasi. Voilà, c'est bien dit. Merci beaucoup, Olangue Gloria. Na reconnaître ye voix na ye, mpo batiaki bamaskaki biloko, bakangi baneti baninja, moni ezaka chapeau, voix na bande na ye. Camouflé en fait. Nayebi, oyebi nga wapi? Oyebi nga Victor, yabi te, ayebi ye te. Émotion moto esali ebongo, elingi koloba ke baza bato oyo bayebi nga, mpo bakoyeba te ke Glo Olangi yango nde ngai, yo nde Glo Olangi, bakoyeba yango ndenge mpe moko abi naza numéro na telefone. Ezali mpena bien planifié. Banda une semaine tozalaki, banda dimanche passé mpe koma dimanche toujours bazwa yenga to bazali nde koyeba, bayeba, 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 bayeba. Siko nayebi te, ape motu soko obengo mpe na banda me naolonga banda, nakoma esika etel, oyebi mpe te. So motu moko abengai nga, nakiza na nga motu te, mais loka nayebi, batangelanga komba motu te liboso mpe ezalaki même ketch ya pembe wana, ketch ka ya couleur ya pembe wana, mais Alors il faut éviter baketch ces derniers temps alors. Ata oboya yango, gloire na voiture te, tambola ya makolo esika jour ya moto akufa, oyeba tobi naboyi ketch, boso batize moto ya moto. So naboyi ketch, boso batize motu moko ya di bakotize na mosu na moto aza pembeni na ngai ti. Balinga ofete bonani te. Te, bango nde bakanisaki, mais Nzambe alobi nano te. Voilà, ça n'est fini avec Gloire. Je pense que le temps, c'est de l'argent. Bah, ça fait belé. Nous disons un grand merci à Nira Mbouri Number One à Lille. Merci également à Maître Siza Souka, ma puissance ami Kili, sans oublier les petits Moussongo à Berlin. Je vais également saluer celui qu'on appelle Eud Eric Bunkazi, donc le tout-puissant à New York. Merci à Pico Kiedi, l'avenir nous donnera raison. Merci à Muriel Bantou. Merci comme ça à Raphaël Walokonka, le superviseur. Merci infiniment à Deborah Mopoul Motema Gilles, DG du Monekene. Et merci, merci, merci beaucoup à Serge Lukoki, le seul et l'unique mannequin d'Orléans, donc actuellement transféré à Paris. Nous sommes de cœur avec toi. Donc merci à toi Dodi Mobutu, l'enfant gâté. Merci à Hilaire Clark na montage, donc Jérémy Lombela, Eliezer, Replay, les grands caméramans. On est ensemble, c'est parti, ciao.